welcome to my channel. If you're new and if you're not new, welcome back and I appreciate your support. Today's video, I'm going to be showing y'all my top favorite Congolese songs about Jesus. So I have my water ready because there's going to be a lot of singing, and I will put some subtitles of the words for those of you who don't speak Lingala or French. So, hope you guys enjoy the video. Keep watching if you want to see my favorite Congolese songs about Jesus. And I'll see y'all on the other side. Let's go! Qui se renouvelle comme l'eau digérée, mais chaque matin dans ma vie, il est la source infinie d'amour et de grâce, le Dieu qui m'a béni. Y a-t-il ici-bas un peu d'amour? Je me sens sur mon cœur est si lourd. Je ne peux plus porter ce fardeau qui me voûte. Père, je t'appelle au secours. Je t'avais donné, Jésus, mon cœur. Puis j'ai cherché le bonheur ailleurs. Je ne trouve ici-bas aucune paix, aucune joie. Il n'y a d'amour comme toi. Tu es Emmanuel, Emmanuel, mon ami, Emmanuel, mon ami. Ton amour me suffit, tu me suffis, mon ami, tu me suffis, mon ami. Je t'avais donné, Jésus, mon cœur, puis j'ai cherché le bonheur ailleurs. Je ne trouve ici-bas aucune paix, aucune joie. Il n'y a d'amour comme toi. Tu es Emmanuel, Emmanuel, mon ami, Emmanuel, mon ami. Ton amour me suffit, tu me suffis, mon ami, tu me suffis, mon ami. Mon ami, mon ami, mon ami, mon ami, mon ami, mon ami. Jésus, tu as les paroles de la vie. Jésus, tu as les paroles de la vie. Oh, Jésus, tu as les paroles de la vie. Oh, roi, tu as les paroles de la vie. C'est toi que je veux louer. À qui dirons-nous? C'est toi que je veux chanter. Mon roi, à qui dirons-nous? C'est toi que je veux louer, Seigneur. À qui dirons-nous? Oh, chante Jésus. Jésus, tu as les paroles de la vie, à qui irons-nous? Oh, Jésus. Bosana yo ebotisi nzembo ekolisi bolingo etinginga na bomela yayema fungolelanga lola nzambe akozala na ye yakolanda simasima akoyemba nzembo ya bolingo. J'ignore les chants de ton cœur dans sa présence. Fungolelanga lola, oh emae, sopelelanga kembo, oh emae.
koyeba ya koyeba na banji nayoki kosa komata ya komata na lola ye oh ya koyeba na oh emaye emaye oh emaye yawe nayoki kosa komata ye. Alléluia. Lève ta voix, dis-le. Chante-le de tout ton cœur. Je mérite que tu élèves ta voix, que tu bénisses. Alléluia. Yahweh, oh. Yahweh. Ole la malo. Ole. Nikalo la kufua. Alléluia. Emmanuel bolingo motema liboso yango elongi yo silisanga moto pasi na makambo mokili oyo yawe aretour na sopi motema na ngai ayongosekanga manga lokola ezala shilo na ngai soki na elite ngai kozongakina te mbala yembo ya bato longola esoni na se sho eza te ngai koyebo na ngai ziblama eniweli yambelo yembo ya mazama na ngai angasembo eketaka konjete wakinani okimalobe silina lobakaki Souviens-toi de moi maintenant. Oh, souviens-toi de moi, Jésus. Quand tu appelleras tes élus, quand ils traverseront ce fleuve de la mort. Oh, entends mon humble cri sauveur. En bénissant les autres mères. Entends mon humble cri sauveur. Vois Golgotha seulement. Quand tu mourus ces jours-là, la croix, Jésus. Comment tu as dû t'en souffrir. Et tout cela, c'était pour moi, Jésus. C'était pour que je sois justifié. C'était pour que je sois sanctifié. C'était pour que je sois rempli de l'esprit. Oh, souviens-toi de moi. Mon cœur
akausaki mai na miso mpo amonaki bomoi. Emoniseli ememi ngai lelo na bomoi. Bazwaki emwana na pembeni na Yesu. Azalaki meka ya lisakolo ya Biblia. Banda kokela mapesa makina babominyama. Afungolaki mongongo te azalaki na singa ya mokano na Nzambe. Awa biso toweli bomoi nani akondima kozwa singa ya kufa na kingo na ye lokola ntaba ya mwana pate. Bikelamu ya likolo mpe na se towelaka bomoi. Kasi Yesu aponaki kokufela senga na yo. Azalaki ndembeka epai na Nzambe Tata. Nakokikisama na ye ya mwana na pate. Naketesema na ngwete na mokano na papa. Yango tozwi lobiko. Tala mwana na pate na Nzambe. Molongo limasumu na mokili. Tala mwana na pate na Nzambe. Leko yaka mwana pembi na Yesu. Nalelaki mingi pasi na ngai ezangaki moto abikisa soki Yesu te nde nasuki wapi.